Bonsoir tout le monde. Excusez-moi du retard. Etana, bon, ça va moi bana. Bonsoir, bonsoir. Ornelie, le Bundes, hein? Rang F, sit. Nu, sit. Thank you very. Bonsoir tout le monde, bonsoir ma petite sœur. Hein, de Bundes, invité Nengaba, tournant nous les autres dans un spécial direct avec un autre star du moment, quoi. Star Biso Mikolo, oh à Konza Internet, oh à Zo Lobby Sabat, oh à Osala qui est Bat Bazala. Star. Il y a un méga star, super star. Eh, na beauté naie, na chance naie, na ngolou naie, na jeune âge naie. Eh, superstar, toi invité Batou. Balobi, bonsoir, ba maman du royaume, bonsoir, ba papa du royaume. Autisme 30, eh, ba maman Oyo, ba valorisera bana, ba papa O, ba valorisera bana, balobi, Yves Mavambo, de belle image, Bundes image, yen de moutao solo la de royaume, Mikolo, yo. World toujours. Bi image, ya boud ya Yves Mavambo. Kande tolo baraya yo ango wana papa ya bane belé Yves Mavambo. Bonsoir na kachanda kuna famille mobimba. Malobi, bonsoir Tamba. Bonsoir yanga moko. Hein? Yazu nzele nzongo. Ya yo ango wana. Malobi, bonsoir à tout le monde. C'est bien moi. La présidente, on est trop fier. La présidente de la Fondation du Royaume Autisme 30. Maminge Ninabino Yeyo. Bonsoir, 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 bonsoir. Je vous aime tellement. Je vous aime. Nebino Bolinga, Nande Napena Linga Bino. Oh, Balinga, Nate, Nalinga Bango Pete, Nautika la Pego Linga Bango Te. Eza Bongo. Naka mongwe tambo la bongo, o lingi nga tena o lingo te. Eh? Balobi, ye moko, chonga ibe a president, siya bazi wapiango, eh, tata mukolo mena ta ya sling, eh, eh, abi chonga ne makambu, siya bazi wapi, batato bazi wapembe na mamine ni po ba kotaka kotaka kaka, boene za la rande ba vie na biso, babi fonde de pouvoir, ha umela. Hein, Eric, papa, Stéphane, y'a eu un salon, Félix, bonsoir. Balobi, Joséphine et Charlotte, y'a eu un peu un balobi, l'élo, ezali spécial, direct, y'a biso, ba maman, on a ba papa, on te l'a valorisé, bana, des royaumes, nabino, y'a eu. Eh, n'a eu, babi, ba, changer t'es de royaume, mes amis, balé, t'es en cas, à la cas, mon corps. Bana moki le sana makaka moko o asima o anzima o abundela na bana mama abundela na bana yeyo. Si j'ai nini, tina te zana tina. Tina te eana tina. Tina te papa Yves Mavambo eana tina. Fonzo fonzo de moi bongama o kota lini. Babi ba mama o ba frontara po bote fonzo zanango. Kolobo fonzo zanango. Mandoi a monara a rediscuté. Moi si a simara fonzo bongama au côté de son intervention balobi le 2 avril biso tozo valoriser bana biso tozo na besoin ya bana na biso ba zala batu oh ba belaka c'est pas na meki su koloba fonzo au kata na vidéo au tomboka au papanga oh mama ya baboye oh mama ya banani Claudie Maria ya yo ngona de Switzerland eh bana Suisse ya bino ngoyo kala tete o monana balobi ba mama bolobi nini. Biso to botaka. Biso pika mtu basundola la biso. Biso pika ba neglija la biso. Biso ka ande ba finga la biso. Biso ka ande ba chola la biso. Balobi ba mama to telema. To bundela bundela nde bana. Ba kotosa. Bango ba tosa biso ba mama te ba haba nani. Na ese bino nzamba la lisa ratata. E pia bendye mwa mkua. Asa lisa li biso ba mama. E mele tata tala muka. Makambo nzamba lo bana biso. Makambo nzamba lo baba mama na isa bino makambo. Eko ta muto azo benga nde na lo baka benga te. Azela tile na osi sa direct na nga na zalara chaque jour awa na ba direct te. Bo benga kato so la ra. Pourquoi se na na direct? Il faut ko benga ka se ne pas gentil. E za respecte sorry. Na ba
ba mama de royaume na ba papa de royaume boy comprendre kanga o eza mama ya ba start bon ami ni choto lo bela mingi mi le 2 avril mama rêve ma eve duke de zake duke zake papier. Oh my god. Rêve de elle zake dar. Ben, il est computer. Bon, excusez-moi, sorry. Des acquis papiers. Ik heb dat net gezien bij de computer daarnaast. Oh, sorry. Bon, limbisan, nazan, c'est à moi un papier, mon soir. Au lieu de payer un papier, mon paquet, mon bima, au lieu de payer un papier, mon co, c'est pas grave. Donc, le long moutou a bougé, t'es moutan, n'ingalate, balobi. Biso ba mama bana bizengi bo limbisanga eza slogan ba sale yango nde mutesananga mamina zala bo silika na binote se bo silika bo ando stopé na sala ba video na nga facile tende na limite na ngina sala na li papier on kout na os gangé na mona yango pembe na nga moko na lingina sala ka video na nga na zala ka lèse na s'exprime ka facile à lèse nde na lingi eza te se na lobi bon bo andi ko silika ko ganga te bo so bo mesana nga pe na mesana na ngotsi. Nga na mesana nango ezate ke na ofinga subana na nganga mo ata na fingi bango bauti na libumu nanga se batalibanda ba ofinga bango bo pona nini ngate biso nyo tuto finga abana meza slogan o basala na nga basala nga nango na mesana nango panda 19 ans mwana biso ali bosana 19 ans don na mesana babenga nga mama ya bana bizengi esala nga su chute esala fierté na nga. Il y a un salon là, ma maman bata na kanga, ma papa bata na kanga. Eh, moi, la moitié, on a dit tout qu'on a bien la maman bizengi. Azana, il y a un lobanin. Il y a un de mouté salon là, mamie, na yé, banapo, o nazali. Eh, za bongo, o bimeli za anango. Nzambe azana, asana kazar, te na vie abat, oazar, ezana te. Abi le 2 avril, ba maman, na olo bien le 2 avril. Na pesina merci na batu o nyo so tu ba contribuer na 1 plus na bango. Ba tongo pe ba linto tanga ba komo na bango te. Na ba wester nyo e yaki. O e kota ki na compte bancaire. E kota ki ba sakya sima o ba tinda ki ba kene ko tika na chantier na biso. E koma ki. Donc nzamba zo sala. Ata ya mkye boye. Tifo ba kokumi sa nzambe. Pardon. Nzambazo sana ya René. Nzambazo sana. Batu bakoma kobenga o kaka mima na dunyena pesa 25 ya sima. Na oti na oti na numéro moko ou bien pianga numéro ba ya ba contact na okuna na Afrique. Ba solo na ba contact na nga. Ba moi se mon père limite to lo batu komone. Ba ne ba ser na nga musu ba zana d'ordre ka ba tie ba mbongo na compte ba limpe ka to lo ba kombote. Mbongo uti kuna ki na Paris balika to tanga kombote mais finalement bon et remercier bino te poil ko bino batu o sene biso mara mama la mu boy bozo foli to valoriser ba na biso kasi fo to tanga pe ba kombo na bino ti bolingi na bino te pona nini rigi ma petite sœur bonsoir bolingi te pona nini ba mama bo moni des vidéos mo ko za yane passé. On a bambi mumba sala qui pour parler des enfants autisme. Donc vidéo on a partagé tout partageant wa gogo. Bonsoir ma tuteur Rigi. Rigi a zanga raté déjà Rigi va notre il y a mami programme mes années qu'est-ce qu'on va faire cette année. Donc il y a pas grande chose à faire. Et Nix Maxwell mon pote. Toujours la famille quoi babi singa famille ben dans la recette na raté. Babi to umela na bolingo ya solo. Bana mikie respecter mon colo respecter moi la mukie mon camarade respecter camarade yo pe ba respecter yo ceux qui papa respecter maman peut respecter tata ezate oza sokinde ni te ato zapete a ezate de royaume to kote ama babi pou pasteur ye moko sia bazu wa pyama salanga tonda ba bassin babi ba odoka. Basi ba lala, babi oeza de royaume na okot se la bino invité spécial na efe bino. Aya, bon mona, babi, mama ya ba star, nga ye yo. Mama ya ba star, babi, mami fonzo le, bon ama. Raye kom. Bon, awa to ote ya batu, ye blanche dans cité, raye kom.
tote ya batu o ba finga ka batu na bana na bango. Even wat. Ga maar even op de grond. Zo. Je bent mijn mooie jongen. Kom, kom hier zitten. Babi tote ya batu. Le voilà. Notre Ryan, star na biso ya ya monde entier. Nanya yebi ete F Vartene. Goed kijken. F Vartin. Nanya yebi te mwana bogara boi. Luzombe ou bien mami luzombe. Toi t'as ça? Toi t'as ça? Ngana otuna, eh, oleto kana souci. Ngana yebi soki nde kona obota te. Ou bien obala te. Ba yoka souci. Nasi. Ba yoka souci. Fona bonde la. Na poto li souci yo bota rate. Eske zanaka. Siko obe o finga. Rien stop. Stop. Au fin, la moine a beauté, ou à l'équion en a beauté, nous sommes. Moi, non, à l'équion a beauté, à l'équipe famille, à bino mobimana a beauté. Bimisa banda, ma maman, à bino rita, ou à koufa, à banda, ou bota, sera bota, moine a beau, nanouté, naliboum, à bino moine a beau, à bota, ma thé, malgré qu'il y a un handicap, n'a de beau fin à la base, à grisengi. Mais regarde, bota en a beauté. Est-ce qu'ils ont ça? Ils ont ces gars-là. Ils ont ça. Ils ont ça. Ils ont ça, au moins, ils ont ces cabines, ils comprennent. Eh, maman, a bisou, le babazan, bah, en anglais. Démonstration, on a l'accepté, ok. Tina, te, ezana, tina. Papa Yves Mavambo. Tina, te, ezana, tina. Au moins, tina, te, ezana, tina. Bon, moni, calcul, oh. Ezana, on calcul facile, Ezana, calcul facile. Oh, ils vont mettre un calcul, moko. Facile, c'est total. Mais, bah, la bisengi, bah, eba, on calcule, te. Bah, eba, koko, mate. Bah, eba, papa, Ive, na yebi sa ki oke, ezalis gideye ya tina te, ezana tina. Pardon, bo, excusez, nga na obomba rayen, mo elongi mukie, rayen, stop. Na obomba rayen, mo mukie po, éclairage benda, bien, bah, mama, bah, papa. Johnny a impi, balobi, umela. Maman a ngaye, balobi vient à biso, oh basala rake mokileza, la babi Hubert Tchonga, respect, a fondé des pouvoirs, bazui wapi. Yango, ya gi pabli tonde na lo baramuta ole, lisa mouninga zate, yo bota, ya bota ka bota kate, tina te zana tina, kalkin facile, soit disant mwana ki zengi, maman ya bana bizengi, metoke, papa Yves Mavambo na zo loba. Tina teza na tina, mami fondo. Yangoyo, tina teza na tina, pupa star. Tina te, eza na tina, rien comme. Bon, moni calcul, te, eza na mon calcul facile, calcul mental. Toke yi, un kir en, ne un kir en, kout so. Keki zeng ya zolo ba okoma. Dota na, nga temu na okoma. Tini. Un kir tue. Routso, qui zèn ya okoma, a zo zong sa pe réponse. Bande rotota la maka mounzamba sa laka. Qui zèn ya zo koma, a zo zong sa réponse. Na lingi nzamba la ki sabino de quoi Dieu est capable. Ok. Sex. Routso. Routso, bande boyo ka, azo konte ye moko, azo kalkile, azo konte ye moko, nzamba bien, azo komango pe ye moko. Toke, Routso. Ti. Routso. Di kant no? Fia. Routso. Five. Ne, Routso kaike. Six. Routso. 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 Grote jongen. Routso. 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 Bravo. Naebite ce qui est coti bien. Ce qui est coti bien. Ce qui est coti bien. Bon, mon inde rayan a calculé. Nde nga zo loba. Bon, tiens, nga na ba ou ba ba j'aime. Na na ba ba na ba coeur na ba j'aime. Ba coeur na ba j'aime. Ce bon comprendre ma kamni rayan a komi. Ma kamni rayan a zaki koloba. Na mon ana ba j'aime na ba coeur na bino. Ce bon monite. Bon, y'a bisa nga na bandela li sou sou calculi. Oh, nga na ye.
akani kilango ensemble na biso to mona de quoi nzamba zo sala pourquoi na zo bunda pourquoi na zo bunda makambu oye koma pena kishasa kofinga muninga mama ya bana bizeng kizenga lo bakaba dizi ba en azo kalkine na misapi na ye moko et puis azo komango bande ona mona papa iberna mona na mona te est-ce que bon monique rien azo koma est-ce que bon monique rien azo tanga. Est-ce que bon Monique Raena zo loba? Est-ce que bon Monique Raena zo calculer yemoko? Nalina mona na ba cœur na bino ba komela ngata na ba réponse. Bona mona ba cœur te malonga te. Ce qui va durer ka buzoba tana ba cœur. Ce qui va durer ka ofinga kuna o luzomba ofinga batu. Tana ba cœur na ba j'aime. Ba cœur wango esa wa pipo na Ryan Star na biso mikolo yo. Mwana azo valorize ba mama nyoso to ba bota bana ba handicapé. Mwana azo valorize ba mama nyoto ba lelaka. Na mwana ba kia na ba j'aime. Na lina mwana musala muninga salaka. Na fanda anamba na ngana kacha ndako swa disanga mutali boma. Mena edike bana na ngabi zengi trebye. Bongo bango. O musu azo finga biso na kacha mboko yo. A boti ata mwana mokote. Me azo finga mama ya bana bizengi. Bana na ngabi zengi. Mwana kizengi atangaka. Mwana kizengi akomaka. Mwana kizengi alobaka. Azo kalikile bomoni. Se bomoni teto bandela. Ya pupa na mwane lote. Pupa sta. So ki bomoni teto bandela kalikile na zo zela. Nazose la parce que là c'est trop to bando sala siko makamba ona démonstration. Na lingi to lobela buto lobela na makamboyo mima de grâce. Na lingi to lobela makamboyo bomoni ne rien azo koma. Bomoni ne rien azo tanga ba lettre ba chiffre nyoso tout. Na tiela ki yango en désordre, koto na tiela ki un peu en ordre, na ko tiela en désordre na compliqué yango po to tala niveau ya mutu. Bolingi nini bande ko na mboko yo. Na potoyo, c'est quoi le problème? Babil tolo be la vérité. Eh, ya poupa tika la calme, te yo tika rayon au calme. Eh, bo tika ma ya poupa, ana santa bien, aza bien. Ma benge superstar, bebe na nga moko, moi na mo bali azo valorize ba mama. Eh? Moi na mo bali azo valorize biso ba mama to le la ka. Soit disant maman ya bana bizeng kizenga ya biko calculer ya biko koma ya biko loba azo calculer bino eh si na teza na tina mdoki no kondokia uta kana famille noté kindokia lelo za uta na famille na biso te bandokia lelo ba uta libanda omo na camarade moko boye asala ki camarade na yo. Mais à ma kara bande kona au respect. A ma kara papa na au respect. Mais aye bande kwa ni ba simba te. Bota la niveau kindoki. Bota la niveau kindoki. Bandoki mo bazana mboko na Rotterdam. Ba leke la batuma yele. Bana nzambe bo fungo la misu. Ba o simba ba bible soit disant ba te. Akana ba mama moko ba tala misuni. Minene tala bilongi. Na yanga lo bagate azaku nelenga ba mongoli te me bango mutbalo baga soit disant ba bala bilonga ba mongol ba mama na mibale ba reine tenebre na kata Rotterdam me musana bango finga bana ya bato musana bango ko finga ba mikolo ko tsinda ka luzombe oya zalo kola na yebite soki mama na bango so irita wana kufa soki depuis 1900 combien a oki bo zonga ta na bongo ite azo mona na zongi sesu na kibo mwa sina ye a kufa kala makolo mwana na kufa parce que là c'est trop muta banga muninga zate na ofana bo ba finga bana nga chaque fois na ba ki ofinga bana na nga na o déborder. Ah, ko finga bana na ngana o déborder na na tina mututé. A pia nga conseil. Chaque fois ko finga na bana na nga. Ba esa binonin. Ba sana binonin. Bo pesa y conseil to tia na se, to tia na se. Na bomi moto, la se tro. Luzombe fo bota. Mami fungola ma soko na yo bota na luzombe. Oye ki? Nga mami na lobi. Mami so ozo continue o tinda luzombe. Na obeta yo. Moni ma gero na tika kiango. Nga place wa simba ba na nga na debordaka. Na za tamu talo ba na nga tele de avril. Ezate. Na debordaka. O touche pas mes enfants. Ça c'est ma vie. Ma vie a été détruite à cause de ces enfants ici. Et je ne permettrai personne de parler du mal de mes enfants. Tandis que la personne m'en a botté. Tu te mets là tranquillement
Et tu oses d'insulter mes enfants qui t'a donné ces droits. Sale con, Ndoki. Moi, mon bali, mon bimbabanda, y'a poto, ce qui n'a inane, ce qui peut pas bota qui est en aïebite. Mais attends, attends, un diplôme, attends, attends, un certificat de mon côté. Eh bien, t'as quoi, commenter, ma camion, surtout à l'obaka, à copier, à l'obaka, à tchakou. Bon, y'a, c'est bon, ça, l'année, t'as dicté, à commenter, France, mon co, et puis, maintenant, la faute, mon co, à y'a, bon, commenter. Mais, regarde, moi, je suis bien éduqué, je suis bien éduqué. Oh, y'a, quelle est la combo éducation, hop. Vous croyez vous êtes qui? Pour qui vous vous prenez? Qui vous a donné cette autorisation là? Bolingito bande la guerre. Na totu na bolingito bande la guerre à zéro. Po ya touro muta obikate. Ba dossier na bin obo funda partout. On a moi je m'en fous de ça. Na na crasier bien par rapport à banana na na ndio botana mboko na za trop jeune avec deux enfants handicapés et na eleva bango toute seule donc pour bon ma casier na nga ke na maman ma bé il faut okene na so na niveau ni na ébité mais ce ba monique na zo kende pe ma bé ba botola nga pe bana te ba otina aide ba ya ko aider ngai. C'est quoi? Est-ce que les gens, ils ont peur de toi, le zombie, sale pédé? Les gens, ils ont peur de toi. Tu crois avec ta vieille. Mami, on m'a dit, il y a un son dans quelle langue. Personne n'a droit d'insulter mes enfants. Vous voyez ce visage-là? Comment ça a changé? Ce n'est pas là, tu as mis l'immoano et ça a passé. Et pété ma plan à moutou, langa moutou. Ce pasteur Kasakula, ce Kasakula, na FC Longwa na Facebook, na nga bloqué nga. Qui publie tout bas au fin, à sa soi disant na malade, diabète, à ceux qui SS, ceux qui diabète. Il a de beaux enfants, il a de beaux enfants et une belle femme à la maison. Et celui là, au hôtel, ma zo au fin, il n'a rien tonneau vide. On te dit là que m'en fous, mais on tient à cette essibo l'obéto tchakanase chaque fois. Tu as vu les vidéos que ce tonneau vide là a fait. Il ose d'inciter encore mes enfants. Dans l'oba qui on touche pas à mes gamins. On touche pas. On touche pas. Mamie, on déborde les yon a blandine bon dimate. Natacha, yon salo quoi ta pompe nyama. Sophia, rêve-moi du flash font du vin dans ce qui est champagne. Pesanga. Natacha, au moins une fois ma bouteille on est nosa, aux arabongo renversé, au bomba ni colo tana na seni ame bembeno qui zeni moi son fiston la liste qui a tchède ma nini tina sima. Natacha yosa boye, Natacha kula. Motala mine, ta mobile no mine désordre nyama yo. Bon moi ben on va banga bino. Là, c'est trop. On n'a plus rien à faire chaque fois qu'on finit la banane. Qu'on finit la banane. On a le bas qui a l'ingé kimia. Atika banane. Libanda. Boyo ka nga sou na loba rate. Na finga rate. Na sala ba video. Na nga pona moussana na nga. Mais so ki o simika banane. Na zana besoin kimia moutoute. Ya o te. Ya nga bia loba nga. So ki respecte toi. Ta la moussana zo sala. Ce n'est pas ça, c'est d'abord pour mes enfants. Pour na valoriser bango. Et on a besoin de mouton et de balanga qui m'y a été. Pour que nous ne fassions pas de mouton. Mami, na ko beta yo yo. Mami, nous sommes. T'as là. T'as là. T'as là. T'as là. C'est quoi, t'as là. T'as là. Eh, na angana zana mouna mouna nete na zana gande na ba lèvre moussouni. Mais yo za tala mounoko, lo kwa mouta tanga soy. Na soy disan mou anou bo finga ki zengi, mounoko ne koute a bien. Je suis tellement en colère que... Non, kyo bando lo basou ba betiza.
na yon na kata video na nga po na continue koloba ba bêtise te. Suis tellement en colère, suis tellement en colère. Et bozo mon na bazo tinde na ba message na Facebook. Ya menace ce ba ya bo manga na mundu ki na ozela mundu ki depuis bo anda ko loba. Yo José Makonda so zana sima makambo o ko zwanga mabe oyoki. Sophia rêve pas que le téléphone d'hier frère Brangi. Nazana na enregistrement moi na na onde na benga na osinga na pardon. Na na tiangote. Ce na tie la kona c'est pour un moro na fanda ka. Blive da, oza kana beza o kota video. Pesa. Na na kanda yo pena ya ko papa yo. F vart. Nazana na od na video mon ko na enregistre Rachel oyo ya ya makonda tanga benga kanga hein. Poissing et la tata na e pardon. Ce qui est mon na tchaka na se. Et ça n'a pas na par rapport ya vi, ya o video o na yo kango chaque fois. Ryan F1. F1. Oh my god. Na libo yo ka bo, bo prêter une attention parce que zo yo kana bien té. Na ko luka na sa montage ya vidéo, ya vidéo oyo, na audio o na o partage on na Facebook. Mo yo ka comment la fille me demander pardon, elle était prête de venir chez moi pour fou kama. A singe la papa na e pardon. Enregistrement dans depuis l'année passée. Ce qui n'a pas été comme tata na yo mona tchaka na seza par rapport à moi na ndenga benga kasenga pardon. Na zara na kanda ti lelo. Donc ce qui yo makonda ozo bomba na sima luzombo tinda ka ye yo na jili. To si sa makambo na ba finga ba na ngati. Ba fina rabana na ngato moni na yo bunde na so disant Rachel na yo na ko publier ba ba audio partout makonda ke ba na ona nga ba bi muta bomba ni alekyo na mayele luzombe yo tambolaka tambolaka nga na fifi tomati te wa lo ba so ki guerre ya media ngate ngaite nga na ke na na guerre media te se bonito zonge na guerre a zero continuera réellement continuons toucher ba na nga. Continuons au fin à bananga. Continuons au bela bananga. Nga mutu na roboti sa yo yoki na olé yo boti sa mwasi. Ngai na kotia o zemi na si mama soko na yo luzombi. Lokombo lingi batuba zonga na le ki rebelion oto sana ki. Toko zonga na ngoma konda keba na oyeb sope keba. Keba. Keba dida yo. Yeb sa moba na zoba a keba. Odet. Lucia zalagana ekuta kufa lobi. Abela ka. SS. Bon, et synonyme SS. Ezali, hein? Non, expliquez-moi prochainement. Non, expliquez-moi. Tina SS. En plus, on a vu que Lou, c'est un problème à fraude dans la tram. Bakangaye, Azala, un problème à Azala, un problème à alcool. Trop d'alcool, Azala, alcooliste. A quoi on fout à 2 euros dans la 4 tram, t'es. Ba abundisa ba mbila po zakana alcool a uta ki na salon Lydia Sida. Bolingi ge rezonga na osepel Sabino. Maminge na banga ranete. Na yoka kinde batu. Mais là c'est trop. Pourquoi mes enfants? Pourquoi na loba ki mutu tu o akofinga mwana na nga? Mwana na nga te mwana ya batu. Ya muninga. Ya nani? Na okota wana odemare yo. Luzombe. Ebemba mama na wana kufa kufa. Liso ya seko. Azonga seko. Azonga seko na makolo. Kom sa so anya bota ya kangi makolo. Ngo kufi ya tamba na moko. Mami tana ki zenge. Bo zana bine ba kuzina ba kuzini. Yo, bot bo benga ka luzombe na telefon. Bo kani si batu bi zengi. Ube ba waye bate. Bo finga ma jili au bomba na te. Bo finga ma. Bo ko finga ma. Bo ko finga ma. Gero boni bo zong sango. Boni bo zong sango.
na tuni na nu gero bande ko boy bani ba song sangwa bo peki sakit na tika ki me bazo continue finga bana na bo mo na video lu somba uchi ko sala nous on na au démarrer on a niveau moko au côté ndak OK Lucas ou camarade no Branson eh Branson na tangi comme on a encore ya betanga ayaro Lucas yo azo finga ya na yoti azo manke papa na binoti me bo pesa imutu makasi. OK Lucas ebo betanga nous sombe na zongi si gero na nko na zongi songo na nko na omoni nga na voiture zana na soupi tante na na voiture. Non, tu as démarré la minute, on a été sur Rotterdam, tu bandango, chasse à l'homme. Chasse à l'homme, on touche pas à mes gamins. Na linga muta simba bana ngatse na baki na bana ngatse na bana na ngatse vina nge kota desordre mo bulu likola bana wana baza tupo na nga na bana na ngatse na lingi na bana na ngaitse na lingi na bana na ngati mutu moko abota ta finga ka bana na ngatongo midi pokwa na lingi na bana na ngaiti o alingi okota ngo akota bobo mbana sima toye bibino ka bino na bino wana boza ba songi songi kande bo kuta na na salon wana lidi wana maladi ya sida boza la ka ba songi songi. Nene ta succès keba yo omoni si ofungola nga na Facebook ka sina eba te ko tala nga ofungola nga na bloqué na bana o bloqué oti keba gero ezonga na ndenga mabe ezonga na ndenge ya mabe na solo ba gero e kozonga na ndenga mabe so bo continue na bana na nga nga zaba mi bale o te bo finga ka a o fe lo rote a o kenda ka ka se pa voka a o tambo ba o tambo la ka ka neti batu batu ba o luka yo ba o luko tete nga so na bina o luko na yaka na kendela makonda na kendela o luso mbata 4 fois bi ma note na tambo la ka na, na masha venwana o mona na rate na tana ka na kacha salon Jean o sana rate po so roza o kobima o kobi manana tikate loko boni bosong sa on internet to sepeli sana to sepeli sana natika ki nansi natika ki anabe difficile a garer bonsoir natika ki bo pexe ki nga mami tika ya mami tika mama mami tika tika sana musala natika ki binonyo tu bo mona ki natika ki mama na fandi na nga karabo e bandi ko finga su bana na nga basali nini ba ko sala nini est-ce que muta o banga mutu ce ki mutu to tiki est-ce que za ko banga mutu to yo so to so yo kate bo ba ami ma yo ba pexa ko yo karate e mo pesa la mute ma passe obi abani ba ope ki sabande ko ba ope ki sabaya ba ope ki sa ok Charlie mi te ta ja suka bonsoir tika na tika kasina yoka optiki na mena mutema passe o tala ba fingi ba na nga tro me na sali nini na tika ki na tena sen ho sa musala na fandi na nga kaka boy ba ndio finga bana na nga ba fingi nga pour rien siko tozo to fanda nga to kombi zengi mutu moko abota te lo na olo bande lu zombe abota te otika na peko bota te il faut que ni ko sekwi sa mama na erita na cimetière acha mama na makata po mama na ya bota na imwana gero ezonga mabeba ndeko ko a pardon bonsoir mon nom andio tika bino parce que là non yo bimi sama msuso deja si bo pexanga na lo barate mais c'est trop na linga muta simba bana ngate Julia Boko la rabana na ete. Nga muta o kyo futa nga mbongo te na tele maandi ko finga batu. Yo moko ifo bimse longi na yo o ya ko fingo ya ko swana. Muto ko kyo futa nga mbongo te neti luzombo. E loko a salita bimisa a solo. A ebe a tapri a parfum te. Muta ko ki ko futa nga mbongo te Charlie Mito na banda o finga yo. Moutoute, il faut tellement finir yo moko. Et mi kolo wana ba bomba ina sima ba omona ba tubizeng. Na ando finga bino moko moko.
ata bo signaler Facebook na na de Facebook bandeko se bo monika maminge de royaume moko eza na Bible eza yanga bo singa ba demande ami kuna po ah se bakangi toke kuna po bazo signaler Facebook o trop et mbazo bloquer na donde eza na ba bloquer na ba photo na okyo tia ba photo te na ba groupe na okyo partager te ba signaler Facebook na nga trop on les bas signaler à qui zingu wana bota raté azo finga ba tata mon colonel ti papa na biso vieux Tom ko finga ba papa na biso ba vieux Hubert ko finga ba papa na biso ba Charles ba yana biso ba Guy Pablito oh ba mère Annie moi na mobali mobimba a finga kané kaka batu et comment le col normal en Hollande batu ba comment comment on normal nous sommes tellement maka finga kabatu ceux qui batu ba répondre au finga net ba vie sainte ba santa polo santa au finga batu batu melo fingi hein alongwe kuna na Rotterdam a comment ti ana kativek an alongwe kativek a ketu dena ba mama na biso ba odeti o odeti lwemba ya dena mama na serwana amukolo kofinga kabasi kofinga kamibali afinga kaneka kofinga bana nanga nga est-ce que na pia mutu bana nanga eloko na nanga tuna na pia mutu bana nanga na kabela mutu bana nanga ou bien na simisa mutu bana nanga po er nyo so tulu sombeza alali alamuki bana ya mami alali alamuki bana ya mami bana nanga ba yakosani ba yakosani. Donc lui il est permis d'inciter tous ces gens là vieux Tom sazana mu kolo génération mo na ba papa na biso ba sali sport na vieux Tom na lingua la papa na biso na barumbu ba sala sport place moko génération moko kabaka tata wana nous on bazo manquer respect na carte internet mais azana bana na mboko ba kola poupette na age nanga. Donc ato azana est permis ya ko mankaka mikolo chaque fois. Ngane na fondi ata zye tom sa gange nga tanna minute na miso bat na okyo repond. A tanna seconde. Me na zan mama ya bana. Me ya bota te ponani na ota ke se un papa. Na na don repondre ete na okyo tel ma pete na ba no kretye ou bien na manke respect. Mami balou mami nous sommes dans groupe qui rien pas sans respect parce que c'est eux qui ont commencé allez bon temps à niveau au yaro manka comme les colonies surtout au pétan à nos respects à niveau à Vietnam à pendant la vidéo n'a rien n'a rien qu'au chrétien qu'on manquait vieux Thomas tout bien vieux Thomas ça vieux à papa Thomas c'est un papa pour nous. Et ça te pose ceux qui bobent si on a fête ailleurs, on a fête nabino, on a soirée nabino, on a ma camarade nabino, comme ma camarade nabino, ou bien place bon mais là y a pas fan d'Amélia comme mes camarades nabino, non, un peu du respect. Ok, dans un magasin, moi on a eu qu'on a ressenti des ordres, mais aux autres chrétiens t'attends, mais toi t'es fou, t'es malade, t'es vraiment fou, un tonneau vide. Et moi je vais te terminer, on est là, non si lisso, moi on est là si c'est bien au Kotaki, obimi hein. Obimit, hein? Obimit. Non, c'est pelso. Non, c'est pelso. On a besoin d'aide à mon touté. N'a bunda, n'a moko. Au moins, il y a un barumbu, ba commentaire, ba désordre terre. Au ba yebi qui je suis. Comment on a beau été, on est dans la salle, on a beau être. T'en a la ta mili moua. Mou balé à cause ça. Oh, tellement, on a banyo finga. Ba tata mi kolo. Tata mon colonel nani Eric Oyo Mugabe. O telemozo finga yo lo bakimi sei balabala. Miso ba to bandana guerre na yo kimi singa nga mami na banda guerre na yo. O kimi singa na baba to aucun Eric Mugabe balaba. Yo. O kimi se pe balabala. O mani muto za ma kasi eh. So zo muto te kene pa na ya zala. Kene pa na Eric Mugabe za no ebi adresse na it. Aza pemben kana yo. Mais moi, on a retenu ce micro, on a tenu tout à l'heure, on a noté. Moutalo, ma cambo, te eridis, kachala, ma petite, bonsoir. Guerre, ezongi, le 2 avril, elle est kanango, mais ezongi, chasse à l'homme. Chasse à l'homme. Cette fois-ci,
na raté au thé dans la voiture na raté au thé au moins une de vos bébés c'est voiture n'a parce que au moins qui est au moins un niveau on a banné un cul le bino tout haut na quoi culé au tina au fond un auto bêta na ma coffre nga na lingi eh ba je oyo sanga na na ko beta yo na ko sanga bo na sanga bo olo bango kana ba video kutana na bato na ko tobolo libumu na mbeli oyebite oyebite saka na ba o mesanga saka na bango kuna ngate na ofandi so a genou yo na o tcha yo a genou. On charge à genoux, ma bolonne, c'est on charge à genoux. À suivre.